Oui, nando teka nyaka ndeza la kaka dans la kindumba. Déjà ba yeba de beleza esko soto bima ngana ndo ma butu ante esko no kokate taka vi yango ya sika ndo na banga na mona kaka ona obana ndenge nini na suka ndenge moso ba yebu baba no mela ba diamba ba shimboke bani so ba meli ba diamba na bo esprit koti bango so ba bimi boye na mbongo ngaso so na keka na bimi boye ba esko kenga nya. Allô? Wa santé eza misuma? Ah! Mon fils, pour ma santé, Missunga? ah, kokate linga lingala. Bandeko, Missunga ezali kokatela moto lingala te. Oh! Ezali mitwe de santé. Oyo epesameli na bato nyonso. Employé to non employé, moto nyonso oyo akokaka kocontribue na mbongo mokie. Na fin du mois, po ete mokolo akobela, Missunga ezwa soin na ye ya malamu na bahopitau nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki kotraite yango awa na Congo te, Missunga akozwa charge na yo okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie to Inde. Kala mingi te na bamboka mosusu. Soki moto oyo Missunga ezwaki charge na ye mpo na basoin, Nzambe akamati molimo na ye, Missunga akosokipe na mpe Gambia. Ate bandeko bazali libanda bakoki koadere bandeko na bango ya Congo po ete bazwaka soin awa na mbongo bango bazali kokoki. Na Missunga, ta santé c'est ta vie. Nzambe apona mutu nyonso. Nzambe azapona mutu nyonso. Okasi ndumba sambela te, ndumba sambela ndumba ya binzambe. Bandeko ya Kishaso, otia ngo mutema te. Mama kokufa 12 à 13 babengani babote no biloko. Tala cadre kitoko oyo esengeli se détendre na ba weekend oyo yango oyo chez Jongade batieli bino bilubu ya kitoko, c'est-à-dire awa ambiance ezali kolala ya malonga na ndenge ya deux fois te po bazali kotumba ntaba ya elengi makasi ngulu oyo kosepela nango pe poulet na ndenge ya deux fois te ndenge kaka bozali komona ezali kotumbama na kwanga ya banteke pe ne eloko ya malili ekosala likambo na kati ya nzoto. Kasi chez Jongade ezali kofonga makaka chaque week-end, c'est-à-dire vendredi à partir il y a 16h-5h, samedi à partir il y a 12h-5h, pe dimanche de 12h à 3h du matin. Babosani binote tango oye chez Jongade okosepela parce que oza kolia ntaba, oza kolia ngulu, oza kolia poulet na musique ya elengi. Lokola mokolo ya vendredi bobarna kozwa artiste lokola Suzuki Luzubu 4x4 ye muto banda kobeta pe mokolo ya samedi bokozwa les amis des amis bangonde bakosepelisa bino na bakurumba ya kitoko pe mokolo ya dimanche bokozwa Emile alias de Mingongo yende mutu abanda kobuka bino pandi na badanse ya elengi pona bino bato bozali na posa ya kofete anniversaire mariage to cérémonie moko boye bokoki kobenga na numéro oyo +33 63 54 75 181 chez Jongade awa soko ye okozwa service ya kitoko pe ya malonga po ambiance ezali kolala nde awa c'est naturel soin.
Voilà, vous êtes nombreux à nous suivre partout dans le monde, très chers internautes, mesdames et messieurs. Eh bien, comprenez que c'est pour le compte de Fimbo News avec votre humble serviteur Valdi Tambo. Nous sommes toujours là pour peindre les tableaux de la situation concernant les actualités. Tous allons karaté vraiment pour la musique, le football, le politique. En tout cas, je vraiment la communauté il y a et belé. En tout cas, merci pour votre patience, confiance qui est souvent justifiée par cette disponibilité de nous suivre. En tout cas, merci partout dans le monde. Là, je vois Père Nangaï de Muzungu, na Belgique, donc tous les amis et l'association de Muzungu na Pesibinombote. Pourquoi pas le diable Trésor Mputu, Sumbila Dikong, avec Mouta Kabarabasen, arrêté, ma propose à Raye, Djilagogo, Djilabi, DSMP, Dorande, Makambu, Glody Lukanou, les Parisiens. On a Massa. Massa Nabike, Valdi Tambo évolué na Kin par rapport à Marambango pour des chameaux. Puis nous évolué na Paris, kuna José Bikila, Jansi Kando, le père Nanga, Jansi Kimbembi. Bana poto bana mokil mombale, le pénézali moi lisolomo ya pas wapi. Ça peut créer la mélancolie de balobana le poto. Batumusu bazongo pe avec absurdité. Batumusu bazongo pe par compréhension parce que ça va fait où ils se dérouler en Akate Kinshasa. Vie, tressaillement. Vie quotidienne, vie. Pas si haut, les lots sont en boca, vite on se peut le henga bande comme sous. Les lots auto, mon avis à banabasi vraiment. Et autres qui n'engagent le long bani tende baloba en lingala. En tous les cas, que ça passe belé, batebele bataxara batongo. Et ba fille au boni boyko et là te li mabe. Pourquoi tu es robasaka na balabala? Pourquoi moi ça me la tam sous kasia bofor yé moroto ya mixing. Tu habites sur les arapos nanine. Pourquoi banabasi ba mo linga batata mibimba? En tout cas, si j'ai mon bon Luka qui ont vraiment musica, pele le na ko luka bino mwana mwasi moko na mona ki pe na internet ameke ko ba proprement vraiment. En tout cas, touché vraiment. Elle s'appelle Wivin of Taro. Avec elle, nous allons peindre, nous allons statuer sur ce que je viens de dire. Lion l'utile à la grève avec cette salutation pour commencer notre émission. Bonjour Wivin of Taro. Bonjour. Comment of Taro, vous êtes dans la tête? Eza ka komba bote la ngai. Bote la okaka. Oh. Bon, papa nanga azaki Mswahili, azali mutu ya este kuna, mama nanga za Mongala. C'est pour cela kombo wana eza za komba papa biso. Merci Wivin of Taro de Ndekopena Ken Piana. Bah tout à côté kuna na pesi binombote vraiment à commencer par Général Kabulo. Général Kabulo. Papa Damien Père Nanga vraiment na pesi bino son beauté chancellerie ma présidence mon bimba. Na pesi bino beauté Sika Bozali. Wivin of Taro. Natala qui vraiment. N'habite maman sur bête à la télévision ana. Que ça maman c'est une pièce montée au salon pour que du baise ou ils appellent vinayo. Oui, c'est qu'il est passé dans ngai. On ando sala. Dans 2 minutes tu peux comprendre pour moi on a une question. Parce que quand on a résumé moi ya moki to me kono beta les soirées passé na Wivin attaque moi na mwasi osani na moki le tekanini. Ndende on a somo de rolo baraba petit na héros sans makaso. Si anta tonga na maboko ba planter baninga e ba oteka ni. Oui, nando teka nyaka ndezala kaka dans azaki ndumba. Dans un problème familial, tant papa n'a pas okufa, te déplacer en mabiso, le grand frère n'a pas pesi biso, une année pour tout quand ça m'a garanti. Une année au corateur, on a un place de nos enfants, le pan à papa biso, tout comme on fout, est-ce qu'on passe vraiment les gars ma casse et n'a décidé d'en lutter, on croit pas sur le téléphone. Papa en même temps va couper na maman abino. Papa tu es orpheline plutôt, ton papa koufi. Obitenga fona se démerder na meka mpe ko lukambongo ya wana ti. C'est que cop ni ne préfère que ça. Oui, na préfère na saki ndumba. Mon pembete ba ko cadeau bete o za cop te me vo sata. Mais ça mon na côté karata photo kalinga maki. Bon, tant on a penza na zana moto conseiller ngate mais na zaki na mi na ngamo boy donc déjà zaki déjà ndumba na bon marché. Et na ke na ebisi na bisi atalaka bona ko kate piaka bo babisi ngabi yo le lampiaka ngakutwana ba mbongo pa biso menga na sanga kindumba na nena ba mbongo ba perte donc lingi na sanga kindumba so lingi ya to samso kindumba yo fanda awa boy bazesko mibale nena yo kende kuna na komo fanda kuna tike mama biso na kesko na bon marché kuna na ke fanda kuna to komo sanga kindumba na ba ensemble yo na mama bozaki na commune tuza na bandal commune ekenda sango Paris tuza na bandal na tipa
Chibang au préféré que nous ça qui ndumba na bande ko na boke vanda bino so na amaki donc il a beau marché ce mambo bando ki ndenge ni bo futa ndako bino moko koma oye to bando sangisa mbonga ndako mais tant ngata na koma ki wana na ndo futa te po wana eza ba mina nga na koli na bango déjà ba yeba de beleza esko so to bima ngana ndo ma butu ante esko no koka te taka vi yango ya sika ndo na banga na mona ka ona obana ndenge nini na suka ndenge moso ba yeba ba ndo mela ba diamba ba shimboke bani so ba meli ba diamba na bo spray koti bango so ba bimi boye na mbongo ngaso so na keka na bimi boye ba escroquer nganya ka bongo bando sanga ka bongo so so je préfère ba escroquer nzoto pona cible batala biso ko ba banyaro ba escroquer nzoto eta ba escroquer nzoto ana ala ko mela na na sibongo eloko sikondi bo mela ngo boyo kande na yo meka kaka o mona na zui ba pédicide ba ndo ba ka bo pesa o ameli ba pesa nga mtaso ko yo pesa nga na meli ba te ba benda bongo te kotsa penza milinga na kati na yo mela na koti milinga na meli taf moko deuxième troisième taf la lisinga pongi na toki na la dans la mo kisko pesa nzala lo bisu na fona mela ka eloko kaka pesa nga esprit na yo mela ngo lisusu to bimi to bien na yepe na mbongo ba escroquer ngate poza ki so to continue na chambre omona bona lali na nga mali meto comme askana nyoso tant bono ke telema na coin moko boto bono ki na ba boîte de nuit na peut parce que bono ke zula ba client na meza ki wa bona ndo bima na bango ndela moko te bango bando ke na butunga na lota mwa mingi na moi na rôle de na rôle ngana ndako ba 15h 16h na ke na ngana sombi mwa secret na ngana fandi na omela ti ba 20h 21h na terrasse so na zuna cliente na fa na nga so na zuna nga pe na zuka wana na moyo wato na bapoko wana na zongi na nganda to voler malembe na temps so bande makambo ton papa kufi atikaki bien na âge nini yo na âge bon wana za ba 18 ans là 18 ans vous avez tant ba ya na famille to ba rapé ko encadrer bino bo pesa même temps makambo to bande ko musu ya famille bande ko ki chasso o tsa mo mtema te mama ko kufa 12 à 13 ba benga na bote no biloko boss ko ba famille o ba bino ba bote na bino oui do ba grand frère mama grand kande zala ka bazai mikolo bazai pe mo mikolo na biso bote na papa na papa mama mususu ba bote biso na 5 mama biso na ki 6e femme nga ba bota nga moko alors yo ko bo ton papa mna zaki en vie vous avez na mino pe na vie ya bien oui dans na vie ya bien donc na ba penza passe de na ba passe de otanga bando tanga no tanga ba tanga sanga ba classe na tanga lycée bolingana na kitambo la bien vraiment vous avez diplôme d'état oui naza diplômé mais wana siko tango papa kufi déjà na komi siko komi tanga sanga moko ba classe ça la cop wana no na keno mamba ya nini te siko mbongo basimisa mama biso siko senga siko fo na tanga classe tanga na yo tanga kutu na yemba mona passer maman 6e atika na ba 4e so ba 5e bon passé maman na bité na kokotanga après 5e te faut na sauter ka po na zone fils ka ta diplôme et na yo sauter pe na zuna nga diplôme na bibo na kesko ko luka vie mususu. Merci nayebi ke bate belé basara na vraiment baza scotché branché bazolanda biso bato ba jouer smack moninga na pe moi si dans jouer smack moi c'est qui tourne na kati Londres Lisa Queen depuis Angola il y a Louison Drama nayebi ke bato baza vraiment Hélène Kambala moi na Londres grâce Kamachi la parisienne j'en sais qui mbembi père na ngai donc nous pas malembe obane de ko betele sobe convenient bonne ko kutana ngo bato zo escroquer mbongo qu'est-ce que mo bazio nzoto pa peso elo côté ba yaki pe wa blazage non pour amutasika oui ndo sanga passe mangasa mona ndo lela na binzambe nini ngo boy otika nga boy pona nini tala baninga bobi mwana mbongo ngaso na kebo ba escroquer nga ka bongo kacho te yo sa kindu mo banzambe ba sala nga boy pona nzambe apona mutu nyonso nzambe azapona mutu nyonso okasi ndumba sambela te ndumba sambela ka ndumba ya binzambe donc ça bon oui vinelo yo changa mo pas si fort na bibo ya tambo ke makamo lo belo mo bibo ko tio na chambre o melagi diamba bwena bwesika na kata ki muke yango no meli diamba ko tio na chambre mo kwali so ki mbongo nde yango eleka na kindenge vous êtes na terrasse oui na lati siko sexy donc ba lati singa selo bango ba pesa fo lati bana bila mamu suso lati ratate donc na lati la mamu bwana mona suka ndezalaka donc sexy wana na drink non okay za mamu na drink
sikoyo tobimi biso tobima biso ba 23h ba 22h wana tokenda biso na carré nga biso c'est bon ngane na boye na okita bakota wileri boye kote ya baseri mo boye baseri ngo zaka ba les safoutiers super bazosala soso wana siko na so na kekuna na rata te so na kekuna foka bamona bazwinga mbala moko siko na yo lata bon pembe pe na pembe makasi basera ngo pe ale na to fandi pe na to balati singa pe na bimi na nga pe na fandi na umela ka kutu te na bi siko na lesko dans ko esprit ko ekoli siko dona sans pitié na ba mbongo na maboko wa bisanga so ba fi wana ende ba forma nga bisanga ndeza so bokoti na chambre senga mbongo na maboko mataku na mbeto na zimbo na pesa mbongo na nga so basimbisa mbongo na nga na zimbo na nga na tena na poche ali to bando samsa et puis na tsango na poche na kocha na suki na kocha na comprendre on vous tapena yanki mususu azo frapper mais kuna zo yiba mukilio yeye vraiment les papa français mukilio ma bebele makasi donc tamona mukilio ba makambo mais si les sont na sukate boko tu na pe bani osengi mbomba pesi mbongo otongo zonga na ndako ba kamano ba yambe ba mbongo yango pe no bandi déjà batuni na biso pesi ko pozo tondo bomo na te so ba pesi autant faut le baga non ba pesi nga 50 ba pesi nga 20 dollars ba pesi nga 100 dollars donc zaka ça dépend ya chance kande utambolela ki yondo loko bande musala sikande utambo so ndoko bombela bon te ba bande bomba yeba kongoli ba vivre oui non bande ni nga na ndo bomba na nga zaka so na pe mutu mo pe na so mbongo bele bo mo pe na teka na seka na laksa mo po ni po dana yeba déjà ngende bandumba vivaka na so na bimi boso na yebo na wa te mutu wa skokanga bo ba kosa ka ba skokete me bobi ka mbongo ate mbongo na poche po ba misu ba botaki mo akebo ake otene keta mona so mona keta mona saka ketikela mona mbongo ona keta mona ngapesa donc eta mama accompagne non na bo donc ketika mbongo ça qui bon donc malozonga pa maman et pas maman par exemple oye ukabeli mbongo maman ndo tuno ba question te si ba mbongo wana zo uta bon maman ndo tuna ngabisinga ozofanda wapi tuna tunaka ndezala mais na episeka kete maman no fanda e pa kama na ngai episanga to fanda na ye kandiza na tika lo linga teke maman na ngai ye ba ke no sala musala na po alinga donc akobela ba tension ba nini talanga na tika la na ido ndo linga na place et puis ata mudayo ebisanga ote to mune wifi na faina babo so yo tuna nga na wanga se maman est-ce nga pensa ponga pe ni ando kola zaki pe film do po ye banga eza passe do map so kam tando ando comprendre nga pour ça timide na fana bo e ba bilo mo bon na revaka ele mbongo yambiango so atuna nga bisinga uzimbongo tonto ko linga nga mami ko no ya tonto mo boya sunga nga makasi tala kandeza bisinga abisanga za mayele kosa no pesa yango wana sala mayele ndeni po na ebike mama pesa mo lo yenge makasi OK na mutu musu na ebite procédure yondo memela faut préservatif ou quoi tozo yambaka bande ko bongo ekota bon nando banga po elora liboso no bando bete na biso lisolo po tozaki na baser o bazaki penya ba yebe mambango tokuta bona place ona ezaki ba appartement bandumba ka batu bazala place wana baser wana bando te biso makasi bango pe ba expert pana moi monde wana vraiment bando biso ndeza na faut za mayele so mobala tatelo kombe faut ka préservatif yo ce que bando ta mona attendez ni so préservatif ya te bima kende c'est esprit simbite c'est que mabeza wana yo to bando ta mona kana leo wana so na mona bandeko mususu pe pour na sa ben expérience yango to kana kishasa tout ibi pena nyoso zole kana kishasa Jordan Kambala contredire ngaite to bandeko mususu to mona pe na ba bandal vraiment ba fait imo ba vanda attention ba foutre na ndako mais chaque ba foutre mbongo chaque jour donc so boké bo foutre mbongo na tongo bini zaki bon te on foutre à la fin du mois ou bende oui to on fa na bon rêve na bon marché ezaki boko fa na lelo continuer lelo na ndako lelo boko pesa $200 moi on a sous pesa $200 ezaki ka 2 mois le tondo saka bon to 5 bon pesa so pesa to zami sato siko tombo bonde bokenda makambo ezala pe mukomuso kutempe na mobile mususu te question yango ifeza la boye ndio bando kende wana c'est comme ça idée te que muko na kuta mobile ya préférer kana musala o na tiki na ngai ezala te bon e bando zala no menga ndo sala na zana posa ka mbongo
eza na posa te ke nakuta na mobali mo boye te so mpe nalinga so mpe ndeni te eza na posa mbongo donc mamba bolingo mpenza na dotiango na motu te me na motu me to na otambola bona obuleke no nakokuta mpe na motu mo bambongo kosunga nga mpe vi nanga mpe échange nde tomona bato mosusu bacamarade mosusu nde mosusu nde na bango échangeaka donc nando préféré mpe bongo me nando tiango na motu na nga te nde nando sala bavi na ngai sikoyo na kotala nde makambo bosala yango mpo naninga bato so bacomprendre cope yango elekanaka vraiment bamodalité elaki ndeni soki oye par exemple bazwi yo bongo baotangela nombre de temps bokose dire bokosala nde balobaka pa bolimbisanga to mosusu baku ezalaki ndeni bon ezala siko ça dépend ya motu na ndenge selon ngai na mbongo opesanga motu so akoyeba akoyebisaki non na posa obima na yo na deku akoyebiso mosusu mpe te mbongo esimba te na deku fo opesanga mbongo opesanga bakisela mbongo likolo mbongo comprendre donc ezalaki bongo sikoyo ntango bookende bongo moto alobi nde efuna pesa boye ya bato mosusu lelo bakoma komela mpe bastimula ya ndenge na ndenge mpe nanga etiki mbukusu tosolaka kote me na bwaki mpo na mona bapublication oyo na Facebook bango bazoteka bamare eve basolution moto akotya mwa kobaka pakulaka mwa dimi ya nkoro moto mosusu akomela bimelamela balelo baboma mama ezali boye na boye osusu ko moto abongo operdre temps na oyo ya cope ou soit yo mpo ozala no satisfaite question vraiment esekisinga makasi bon osani déjà koti déjà otindike te bosilisaka eloko bandaki ntina suka okomprake moto aye mabe aye mabe donc okomprake no moto aza mobali te oyo aye na bandenge mosusu badimation mpe ya ba troisième pied ekipara mpe na makambo yo nayebi te bon ntango mosusu onoyamba nyonso okokuta ata na caterpillar na bakinde oyo raso na bakiti na basani kota nyonso ende okota te bando kota nyonso te to bando boya mpe bambongo mpo monake nokoti na chambre omoni keno mobali wana aza mpenza donc yo na ye osimba te donc okoka te nakotika epuis na jour mo nabimaka boye kaka nde ezalaka abetika mwa tour nakuta mpe kana cope mo boye moto yango azalaki waka nakuta na ye bato mabe kafe kuba nakutani na bango nakutani na ye wango wana tokoti chambre na biso mwa mbalanda nayebi te so bambali nyonso mokilo misusu baza bongo donc nzambe asala bato na baforme ebele nakoka te taka naza mpiaka jour wango nabi te kosimba te nabima nakenda nabi nakoka osupporte eloko ya boye te po depuis na bando otambola no nakutana mamba bongo te comprendre donc c'est un peu ça aboyi mbongo bino boyoki José Dikila le Parisien Nagoli Lukano Jos Mac vrai chéri Sidney Kandou Safnat Paneya donc le cash permanent avec États-Unis Dallas na bon on a bino pourquoi pas Igor Makalamba si qu'on a parmi ben convenient écoutez na belelo oyo monde bokilti c'est bakangi pena mukili bata misala mami bakangi mukili ba batu musuba yaka bazui basi ndumba bongo po basi c'est bango moi tom sur étoile ba nango na ebité yo makambo wana mona ba risque te ko bimina mutu mo makambo mongo mona keweza pena kibondoki bongo na mona penza ba mabe mo boete depuis na bando sa ba vie wana na mona penza nakutana na mususu ya mabe wana te me ba kamana mususu bakutana ba mabe mususu ya lwa ser na biso mo ser ana ndo conseiller biso wana ya kutana na likamu ya kutana abima na mutakufa donc mutu wana soit disait bisaka que non azuye de banda ti magasin bakomi na magasin bafuti chambre quand des alaka mbala sepe na pressa ki yo quand des alaka ndo tout le monde ba question ndeni no fana ka wapi boye boye kama nduma ni baza bapetana bango papa ni no boye ko zo tuna ba question belebele bo po ani to sa masolo pesa ngambongo na nga to si ala le bon ba fandi pe wana c'est bon kasi pour mes ate to banda kasa ngoli bilamba bo ndo sa masolo tongo balali pe tongo etani bakende nuit tongo petani nuit siko afandi pe ake sokola akoti douche asokoli abima akuta bo papa azaki tonton na poko wana na batongo siko papa akomi siko koko akoli mamo na baga ba ba veste ba contrôle ba zolo ba bilo mo bon siko ateka eswa aso mina za panique na perdre na odaye pamba afandi pana a bouger de papa ngona makolo tonton na bika na bime oza tonton mais comme ce koko so pesa mtakufa so pendenge ni no sesa nga ba pesa nga l'esprit pesa nga mbo na ngai
abisi a bouger a sambite le côté bien papa ngote sapika bo azona tiroir a beni bongo sang tu ba coton na zolo signe mutamo wei mais azukala oh azula na ye esprit karate azula a chefo ezombo azu a fongo tiroir azu $100 abima la porte boy abisi yo po azam fama bien yes erango abi yo ba pexo ki ndumbo yo kakate banda ki ndumba si de yo zanga nini wana ye papa ngozo yo zanga nini boye wando lobele wana abiso ko tika ki ndumba to kufa ngezanga koko le mino na kufa kala ya wana na zonga ki pona yo yebisa yo mais wana na sali bongo po yeba obanga na vina omomba otika ko sai ki ndumba te ni marqué tout message à Coco mais Coco abeti kaka abeti kaka mambuka te yo yeba ne so ba beta ki na bandenge ngoto yeba pete alesiko tanga bimi na epa na kimba ngule église na mbongo ngo kutalia ka ngote taka mu esprit ka abisi passer abi passer so bina so na kanga maka bana ngana kufa na ngana vivre sute porta penza mu ta kufa po na butona alata ki ka babodi kana za ba tonto ka ya bien ka latine ka body normal o na tongo bona ba veste ba gamba ni ba chaussette na makolo alali pe ko mu ta kufa tse ba kontona na bazolo nda ko pesa so ba témoignage wana ba nda espérer ko sa biso na ko banga malgré ça ba pesa no témoignage lelo na poka bobimi kaka to mo banga je pas bimaki abima lisulte azonga ne bakalate na ba na ko ka basango azongela lisusu atika ki penza abi loko ekomela na vie na nga na ebite mais na micho na yoka so patika so bazongeli so pendeni malgré ça osayi pe na mo mutu na mo copain na mo pe wana yo moko bon nazaki na débat c'était autre bazana na débat c'était donc ndo saka vina kana zombongo to kabanda le bolingo po ebele ba escroc comment mtu ça yelo na bolingo mais penya escroc na niveau moko to ndima kutute ayo liele ba mbongo no saki nduma na yo liele ba mbongo na yo ya mo ndo ndo bula ngo pete donc selon ngana ndo linga penza débat c'était na mondo wana siko oyo kutani na mondo wana kwa na ebite lelo o ndogo monti mato chako wa microbe obongwani usoto yo ngakata msoteka ba maso no basala rakop no teka bonde ninga tangu na bimito na ba vérité poza le passé nanga donc soki na yebi kina tiki nanga te na role katana lo bate bo lelo to yo to kutana na nzelo moninga ke no otambola to kuta pe mona carré to na nini bonga yona na osaki nduma sko lo bani o moteke yo pe o amuta medio o lo ba pe monifi wana boye beaucoup to mona ki boye botalaka donc tiki le copain de ça de combien de temps na umeli makasi bo tant na tika na kishasa te na yo voyager na nga na ke na bandaki na mwanda kabinda kuna baloba lelo moko tula dikulu tala oye bien tula dikulu tala va ko tsalo ko lo fo ko tala na yema magisha ko Congo tula dikulu tala kuna maladi ya fo oyebi te malade ya fo so bazana ba sida a ba no sa kinduma ba kimasko kuna ba mela ba vitamine ba dexacor ba koma ko minye ba cha ba choko est-ce que yebe loko ngana yebi po na tambola trop donc la tambo na banu na mwanda na koti kabinda ba refulenga na zongi soyo wana nyonso ezaka mama solo mobo ezana kati wana donc na mwanda na umele mwa mingi ti baboma mina nga mobo ekuna na voyage bo basuba ke tongo mpepe kande za pokune zaka mobali neti to kolinga na yo olinginga na ndo leo mbongo kana na kini mo ulino mbali mbongo ndo bena umte lote siko bango kune yo ko le mbongo jamais faut ka leka yo donc yango na siko lingela ka super boule de ba ko boma kamana biso wana sabiso ko banga donc na tokenda kuna tokenda mi bale tokenda na boule ke to swala suki ndumba nde tokenda ki mais esprit pende simba ki te to tikala sa ki ndumba kuna te to changer vraiment to mona ba réalité be na mboka na bazo boma batu bazo boma ba fille roi biso do so za ba loyenge donc taka monde aka na prince moko to zena na des boîtes na des bars oyebani siko sa ki ndumba mona kana osambwa babilo mo abongo taka to za ba ta loyenge asko ki na mboka na soko meki loyenge otikala kuna ebele batikala ebele bakufa donc babilo mo abongo yango mona nazo ki perdre conscience na vite aussi conscience na kata mwanda sans kisano lokanga atasuki sans ciseaux teka okatakata batu suki sans makasu na maboko tambusaka ta bon comment ko vivre ndeni bon vie na biso na mwanda vraiment to supporter parce que na kishasa kutu atako passe on na sa kindumba na yako regretter na sima pour na nini na sa kindumba donc na mwanda vraiment to souffrir vraiment pendant 6 mois penza donc na place que to sa kindumba to tika lo sa kindumba te nzamba tika ba nete donc so ko su décision bi que non na sala lo wana te dans sala ngote kuna décision na olekana pour yo mo se convertir botika na olekana nzela basali nzambe ozui délivrance ou comment bon ezaki
souffre ma passe donc na mon esco passe mon boye qui non ça ma be wana to na ndo sala te donc na souffre que vraiment to souffre qui na kamana ngana to kende na wana donc na mon esco passe on na ko supporter na supporter pas muso supporter parce que ça ma be mususu et ça passe et tant to supporter to kutana basala nzambe kuna na mwana ba kino lo wa biso pasteur on peut azaki moi bien donc ayambi biso biso papa to souffrir boye soko moyeza fote biso ta billet to zonga biso ki chasse bobo wana pendant 6 mois wana papa na bibo ko lié pa na ngai mamio c'est pas na ngai betate moi si na écoute moi si mo bien aza pasteur mo kuta moi si na biye moko papa eloko te jamais eloko ko mo woyi kuta songele lengi Angelo ba kima musique ndemena lola balanda soupe jamais. Donc papa na pena songa biso na ba prière na kolia na mamnyoso yango ne sala biso pena to so ba relation to yoka ta kabinda to yoka ta so to komo kende to so ba carburant to yoka te kango na mwanda wana to bando sa mo to kete mo de bidon na biso to kati si to sombi ka bongo mais ba risque pe to ko za na okatsa ton so muto linga ede bino okatsa pe to senga kaka des points les plus minables. Bon, nde tozala kuna tokutana ba relation ke alingi oboko mama sina mbali boko mi to linga ni pe donc bazali ba camarade moko alingi camarade nga moko alingi nga donc moi pe on a ça mutema na boule moko ke to sala ka po ba aider biso na nzela mais jour tozo onzo kini oui to no sa biso ko bia to saka moi mo to kota ka soyo et puis bazali ba defa to kota soyo so to kota Luanda parce que mission na biso zali bon to bi to kota na biso kaka boye parce que ba ko soutenir biso vraiment ba mboka na kuna mais na minute eza penza bien te mais ne boka na boso makabo ba ko teka na mwanda eza vraiment idée bien de to ko bando teka to yo baluka na nzela ya soyo na nzela ya lufu pour tout côté ce Luanda siko tanto yo kota kuna to kutana defa moko defa na yo linganga tanga yo linganga ko tinga Luanda defa faut expliquer defa lo pour soda kuna ba soda kuna akotisi ngai pona kotaka ngamoko na kuna akotisi ngapse abisinga yo zwande ko nanga kama na mwaso na ngai na tikile taka to sufrine kuna bo ba mona na zengati tango na koti kuna eko bimalanga bo tana bimi pona kishasa na sani mwana ndambu kaka tana bimi bo na biseke no mama nanga pona tema na zo mbongo mobo nga bisete ba balinga ba mama minga bisa mama na ndena za bo azobela do fona kitaka kini donc tala ka mbongo na mona ba passe na koka pendete mbuga nini na mbo za kimia te ba bilo mo abongo kaka ba mai zate ba mai ko somba ba vi mo bo ka bien donc osenga lani kuna deux ans qui passent ma casse so ba défendre ba faux esprit de so salaire à robo mayo na mona sko ba réalité mususu ba film so ba bon ba mi bali na bité foko na zonga na bita zonga oyemba mo pa mama po mama boka mwana oui na zonga na pa mama biso na zongi na ngai na ina mo bilo na ngai roteka nde na fandi na ngai mambo so betelelo so betelelo marketo wax ki defa vraiment defa pa linga dio yebi lelo oyo tant on pas maman na bino est-ce que expliquer pour betele ma solo vous matala nga kunyela ndo ya market ndo peso bambongo membongo na ezaki ndo uta boy no ba mama bona lobela mama na ngate mena lobela mama mabe ona do bangambo o to vivre na mwanda ba réalité mwanda ba passe ba nini mais o wana na tika lo ebisa na mama biso te bona bana ndeni mama ebo te ye mo accompagne no mwana na ngandenge na ebelie na monique no a changé vraiment ma bébé changer donc on fa na tongo na fa na ngana ndako na lali donc atana kishasa relation mo na zena été ba relation nyo so esile nango donc talaka. Une dernière question, est-ce que lelo ozo vivre ndeni ozo cop ozo sala oyo sala ke tansu ozo so excité to zonga na monde wana est-ce que ozo sala cop oui non ça cop na ke nanzela ba Congo somba makala nanga na ya côté Congo na wins faut utaka na mbongo utana ba defa oui na ya ka mbongo nanga bien donc on a bandi ba mo ba faire miki ra talaka pona naza l'aise OK le sambo oui prière vraiment donc talaka na notina ba risque grave kuna omona ba boka bino na ndako ba temi no pesi na ndako na porte ndako boy et omona que non ngetika lo zonga te pona ebele côté mais mutu tozana ye bino biso te ba to ba biso te mo dem to loka na butu makasi bolali mo to loka ko batol wana na tozana na mwande do ba ke te mo to kuta no bangisa no po so lingo oh yeba ma mususu foko bima mboka o comprendre que no ba bilo mususu foza na ba maîtrise puis na ba réserve lo mona bosana ko tuna awa ba sina on a temps on a montré ba question mbangu bangu ba prix go bondo kindela yipe ba pe ko estimation na ngine ba combien ba prix pesa so no ba modalité na pardon vraiment que temps so ba mususu pe ba ozala temps so intéressé
Bon, nous si prix na ko le baté pour prix ça ça dépend de mon la moto. Comme tout ça oya bon on face à $100, au mon face à $50, face à $20, place face à $100. On comprend. Donc on définir en gros pour ça non. Parce que banda corporate na tinde aussi ici. Est-ce que kutana pe ko yambi mobali mo ozimbongo ebele pe mbongo combien? Ai wana lo balanga te fuza. Wana lo baté. Makasi lobi bon wana. Wana bongo ni na yoti. Tena bongo na mais beblo msutala kaka yana kuna sens bien répondre. Oui, merci vraiment, merci. Mais n'habitez les lots, yo bio se convertir, yo ça souvient. C'est que comme nous tout le monde pembeni. Bon non tena zu moto talaka un mois ka moto on abimika mo wumba mo na zo. Un mois de banda utangola. Oui, na sali un mois na ndam na Kinshasa. Donc non ça non va faire quand des ara tant na uta ki voyage na lekele ba monzela ya moi ya mbuba mboka mo na ndia ba kongwana na sombe mo makala quand des ala ande mo ino tega makala na malembe na ozola kaka. C'est aux annonces pressées. Tena pressé. Pour ça des provisions il y a frappe. Ce bomba donc on a pressé vraiment mais ba jolibilité. Merci beaucoup. On doit payer moi ce zone gebu et c'est justifié à que tout le monde tombe sur ça dans gérant ou bien est-ce que bien. Moi t'es à la bongo. Est-ce que yo moko pour mon qui les bébés comme na ba qui les bien surtout ne bono na balisanga kuna ba jango yate que to se doite bani. Ezalaka o ba jezala makasi wana kutekata te nduba mota bisete ke no biso do sala ngote lokuta na eleka nango. Ndo sala. Non ndo sala ngo na ko wanga nango te so na wanga zeke na lokuta. So pour la bande de réunion sur basi au temps sous bah c'était diversé pour nous luka vite après avoir kokuta en temps sous ba passer ba famille au conjoncture mboka ba ke luka vi na nzela wana ya kosalisa makambo ezanga tina wana lelo tigilimbisa na binga ezanga tina ba masumu wana kindumba ilobani conseil ko pesa ba. Bon, on est arrivé là, on est là, na vie na donc on est bika nzambe na mutu wana donc conseil mon on peut sakaka na ba oyo bazo salaka kindumba bazo salaka ki lesbienne bazo sama makambo susu en tout cas to yeba ke non ma beza do tota la place to kende poto yebite donc faut changer kaka taka ngane na changer prostate eza maladie eza na makambo ebele mais na 2 minutes na kolobaka ba point essentiel tolobi prostate ezali maladie oyo ezwaka ba papa balobaka ete prostate eutaka beaucoup plus pona ba papa oyo basalaka rapport sexuel mingi mais eza bongo te prostate eza maladie oyo eza kozwa bato de 40 na komata oyo bakoma na difficulté ya kosuba c'est-à-dire papa soki amoni déjà oza kosuba masuba eza kobima na vitesse te oza kosuba masuba eza kobima na denzela oza kosuba posa ya kosuba eza lisusu te eza osila te mais masuba pe ezobima te yebake no papa ozo développer déjà prostate wana ememaka pe faiblesse sexuelle donc pona nini ekomi na inflammation na niveau ya prostatite donc ekomi na maladie prostatite na niveau ya prostate wana oyebake no oza déjà na kati ya prostate wana traitement nango ezalaka ka opération mais na cabinet docteur Hakim tozana traitement sans opération ya prostate quel que soit ozo kosuba masuba eza kokende su na vitesse te ata 1 mètre ekomaka lisusu te oza kosuba posa kosuba ezosila te yeba yaka na lombangu na cabinet docteur Hakim Jebi José ou bien obengi biso na plus 243 84 06 55 760 ou bien s'abonner directement na YouTube ya docteur Hakim officiel wana okozwa traitement ya prostate non tolobi prostate wana ememaka faiblesse sexuelle prostate wana ebomaka prostate wana ezali maladie moko mabe oyo eza kobika na produit naturel na cabinet docteur Hakim Shebijo kufala ndumbe lobe on pe lote bakufala bango menganza basenga faveur asanga grâce abatelinga vraiment na mamboka musika donc na ebi vraiment sens ya nzambe dans la monique nzamba salaka donc so pese confiance au salela ya o e comme ça peut battre malgré que grande sœur na bino ba sœur na bino ba no encadrer bino penela kese suka ba sœur na bino ba no encadrer bino ba bagite faut que na mutu faut bimane faut exiger préservatif mais là bino ba kamusu petam su ton réunion na moi misu mo pongi to na kandara ya lukambonga bino ba mbele musu ba ya petam su ba kende karabongo na ke ba yari bon
Bon, ils ont trouvé comme boy, hein, donc beaucoup dans la chambre préservatif et donc ils m'ont babola iko ya banko mais ngana kuta na marambo wana. Préservatif ayom de nos sommes autant mon sac. Bon, on peut na notambo wana, on peut na mesure de prudence. Donc pour na que non ba muso ba tabuzo ba beba ne kala donc tamo ne kan ndeke bongo donc dans biwa na boy atikelo babilo mususu donc oye ba pété. En tout cas, il a participé ma dissolongo. Mais bah inconvénient monsieur bon maladie bah danger ou bien la base c'est vraiment infection et y a peu non autant si vous vendez sanga na toilette auto sangisa mutu soit checker peu moi le lemo hein Oui infection y a trop ming vraiment pour na ba préservatif on a to utiliser ba mai hein ba mai na ba huile ngwana donc ça là mo mikusana déjà infection donc on doit ba traitement ba kisi kande za la ba kisi ba antibiotique on a ka komela ko zo soin biso donc et on doit songa biso makasi n'habite soko pour ce numéro de téléphone pour ba te belé ba sala nzambe belé ba betani mutemba c'est pas bien nzamba zali ko sala hein père na ngai apôtre Magnard nèg père na ngai pe le fleuve Kiang tse motema ya mama Rose qui ngata père na ngai grand prêtre na ndenge ya basiri wana mais lo ami pesa na pena na mambanja Richard qui ngata to na pesi no mbote sika bozali babi ensemble merci yolo sid to kesu na ngola to vandi na habité basala nzambe so batam so bacha mo maboko basala rota prière na musika nga pesi numéro te po mibali babenga yo non c'est on numéro na basala nzambe œuvre de Dieu numéro no groupe ça c'est le 0. Oui, numéro on a plus 243 82 78 50 762 plus 243 82 78 50 762. Une question périphérique par rapport aux autres les solibala et moi même na bala au moins précipitation tout au ça on vit pour le roman à Jesana. Bon on bala nanga parce que nous déjà na sala na ne lo te o ya spécial te o tikal na sima nanga to liboso nanga te. Bon, déjà, soka azala koyeba ke na boye. Déjà zoyoka. Te tamsu mbalo mo batam na sima Kongo ya fimbu na fimbu. Te nzamba sana bandenge bele. Te na ebite. Na ebite ngate. Na buzo baka déjà zoyoka. Te bazoyoka. Pona yebina note. Baza wapi? Sope nani na ebite. Na pena mona nzendo zo le bando son kinoma avec Joe anga client na ngai. Ya a client na ya longo peti. Akuta nonte. Aye banga pesute. Wanyo zaki mwindo chechoko quoi. Bon, nazaki pe me makasi, nazaki pe Taylor hein, nazaki penza nene. Donc la salle litaye. Ça là on est kan ko lugaga mbongo makasi pasi on sali ke kitu santé to. Yo mo bon côté ba discipline ndenge ba Claudia bakisa bakota. Donc libumo za moi plan mesima et ça tellement vraiment Mickey Minaj. Bon, question c'est donc ça ba régime kaka ba régime nando lia trop ce qu'on a mon mboka na mon nando liamba mon na ko kasu lia te o comprendre non na zo nga ndenge na zalaka mais la diamba na ko kango sulte na sika ko kala tongo kala depuis monde moi lilo basuka po ba nyonso ba hôtel partout dans le monde. Et le basou que ça merci vraiment on a ndenge bolanda biso na moment oyo donc o asala ka ba vie on a utina ngo vraiment atika malgré difficulté malgré passement be ko yela yo to tata zate maman zate faut ça na persévérance peut-être ko luka ta basala nzambe oki ata ko fanda ta na église nzamba ko sala kaka. Merci na bayo so balandaki biso vraiment na canal ya Fimbo na Fimbo News na moni bate belé ya osarante na chamambimbi motema ya papa na biso dadi na chamambimbi la toulousienne na pesio bambote ba gros bisous siko zali terre Roger Ndonga les colonisateurs bambote na siko zali ba bi de Muzungu tous les amis de l'association de Muzungu na pesio na bambote depuis Belgique tozaki bon na ser Wivin comment on sonne ni Oftaro Wivin Oftaro yene pena auto ko statuer un peu ya basi basala vraiment na kati ya Kishasa ba musu ezara na bazara animé na mauvais esprit musu pe ba animé na ba pasi ka conjoncture ya mboka musu pe za sentiment na bango po auteur banso tout à l'heure ndeko moi ya moi ça avec un grand tiers na bino ba ki na bona ba moyen pas na bango mais en dépit ba moyen wana abandeko ya kaka azo ya kaka pourquoi tala ndeko na bisa mo sazu maman na libaku ya mabe
koko na bango bimele na ndenga ki jeunesse aliep en tout cas ezali na epi côté musupe ko sera mais côté musupe na mawa communauté na biso moi passe le réseau mata moi trop ba tala ba âge na bango kututé so boyina ba bandal boyina ba matete boyina ba lemba boyina ba beau marché boyina ba matonge beaucoup lela ko sakana te beaucoup lela vraiment beaucoup lela en tout cas passe ya ko sakana te ba konzamboka ba sunga biso marambo ye ba rosila en tout cas merci sur ce plein la vidéo oyo like na j'aime commenter ko finga te pour so fingi marambo za ki a déjà sili nango comme bien évident na mon téléphone zo ko WhatsApp WhatsApp dans 6000 téléphone déjà là c'est mission en tout cas ciao vous santé vous abonnez massivement dans les sites.